mbote lisusu bandeko na ngai na bandeko oyo ngai tokutani kaka ndenge tomesana kokuta na biso na bino likambo ezala contrat to signa na lobaki na bino il faut tolakisa bino une autre catégorie ya ba congolais bisika bali na misala bakosala réflexion na bango pe o bakokanisa pona mboka na bango parce que tokomi na ngonga ya action maloba muke toko ya mbandeko moko azali kuna na États-Unis na Washington je pense toko kako solola na ye mwa muke na simanango bino bo tirer conclusion mbote papa mbote mingi ndeko Eliezer. Oui papa kombo nani obengi a partir ya wapi? Naza kobenga yo a partir ya États-Unis naza na Washington. Kombo na ngai ezali Enoch Ngila Enoch wana ezali kombo na ngai et puis ngai nazali président ya parti politique oyo babengi DUI, démocratie universelle et inclusive. Démocratie universelle et inclusive. Et inclusive, oui. Parti Nayowana démocratie universelle et inclusive au créango quand et puis les apona objectif nini pambate na Congo to commission qui na ba 600 partis politiques. Nini est motivé pour que on crée un parti de plus. La CPI mingi na motuna na yo puis avant tout solo landeko limbi sangai kotenga minute moko mibale to misato kokanisa baona biso bakufi avant l'indépendance 15 millions kokanisa 13 millions oyo baza koboma bango si lelo oyo baposto 1000 kokanisa pe bandeko na biso oyo toyebi te baza na kaka bakufi tokanisa bango na reste wana mwa mémoire na biso toza na kokanisa na bango bandeko na biso wana et puis tobosana te bandeko na biso baza na kati na boloko baza kunyokwama tokanisa pe bandeko na biso baza en plein déportation na kati na mboka na biso balongoli bango na mabele na kasai po bazwa mabele wana basala ndenge bango balingi tozwa ta minute moko mibale misato mpo na mémoire na bandeko na biso wana bana. Oui, voilà. Tozonga kasi na mutuna na ngai o créer parti pona nini alors que ba parti etondi awa na kisasa biloko oyo ezake belé ezami sato ya minezo bakisama place batekaka masanga oyo babengi ba bar ba église ba parti politique eloko ya mine oyo ezoya lisusu ebele eza bisika balelelaka bibembe. Alors, pour nini encore un parti de plus? Nini omoni ezangi na ba parti pour que yo créer parti mususu. Ndeko na sepeli mingi nalingi bandeko banso bazali na mboka bayoka. Ngonga ekoki tolongwa na Likiki, ngonga ekoki tolongwa na Bozoba, ngonga ekoki. Maintenant il faut totika koyoka makambo oyo bato bayoka te, oyo kokuta mboka na biso tozala parmi le 5 pays le plus riche, le plus exprimé dans le monde. D'accord, solo là, ils ont la bateau dans le gouvernement, ils ont la bateau dans l'opposition, et puis dans les 5 minutes, nous avons pour la pop. Dans les bateaux, nous avons pour la bateau, ils ont eu la changement, ils ont eu alternance démocratique, mais dans ce même alternance démocratique profonde. DUI ezali parti à ma concept. Et là, bateau, ma vandi, na vandi, mbula, na mbula, libanda, na kota la makambo na mboka te, na kota la babiloko wana te, atali ya likuta moko te. Mais tokanisi ko il faut construire makambo nyonso ya Bozoba ezali na mboka na biso à partir ya indépendance lelo. Oyo bato nyonso baza kosala te, oyo bato na opposition kokoka te. Yango tolingi topesa na bango ba comprendre qu'il est temps soki baza na posa na mboka na biso échanger. Totamboli na système ya kotiaka mibali en majorité au pouvoir au bango babengi démocratie. Mbula na mbula ça fait 300 ans, na mboka na biso ça fait 50 ans, zaka kozwa mibali kotia bango na pouvoir. Qu'est-ce qu'ils font pendant 50 ans? Zaka kopier mboka résultat nango mboka na biso ezali 182e le plus pauvre. Donc
calcul statistique pour tout yeba et baza mayele to baza bazoba eza esika mboka na biso ezali esika mboka na biso ezali nankita na biso c'est que baza mayele te baza bazoba alors qu'il faut tomber ma concept pour biso na libanda tosambwa na manière bango bazokende na mboka na biso bozwi na biso efotoka parmi les 5 pays du monde oya kitoko oya riche oya kimia yango tomami na DI eza kolongola système wana nyonso oyo bango batia pour remplacer yango na système. Un système doit être remplacé par un système. Pour la plénitude na yango, na effectivité na yango. Yango moni tolongo la mibali, la pouvoir de vivre ici. Vous avez que tombo la maman, pour dire la maman en majorité na ba poste nyonso ya commande ya mboka na biso. Donc ba maman, ba poste nyonso ya ba mbongo, ya ba décision. Il y a une initiative, donc ma maman, pour Mibali, Tosali, Mabé, pour estimer pendant 50 ans, les politiques, partis politiques, Tosali, Makambo, Tosali, la paix, Tosali, Nanye, Toyoka, Makaliti, Moussou, Yasika. On a une idéologie à DUI, et là, pour tout caca, on a idéologie, nous allons faire la vision, comment conduire. Le programme Makambo, vous allez partir à ma concept nouveau, la qualité par côté à bas, si en majorité n'a pouvoir. C'est pour ça que mon cannabis peut exporter concept wana et salima na mokili moko te. Na mokili salima te, ça la kabazif mwasi moko pa pesi président, mais au gouvernement etikali mibali yango na Afrique ko la teka koiba. Wana eza mibali. To changer côté à basi. Tozana pour les vision, les idéologie na biso, mais vision ezali on dolobi ezala na concept ya kika soki ndonga ezali lelo. Upesina motuna na kufungola yango kutwamona ndenge économie na biso kokende ndenge politique na biso kokende ndenge social na biso kokende ndenge sport na biso kokende ndenge ba domaine nyonso culturel na mboka na biso eza ya kopanzana tozonga ko bayo kaka parti politique ezala kaka na idéologie pe na programme na yango politique oyo koki clair oyo koki koconduire mboka na biso. La qualité n'a pas de mettre à tête dans ma campagne d'élection, c'est que poser des questions. D'accord, papa. Dans l'ingina tout na pona nini donc yo moni que remède n'a pas sitôt comme on a Congo, il faut que zongisa ba mama na ebonga. Si tel est le cas, ndenge nini okoti kozwa likanisi wana pour que okoka koloba que il faut confier place munene na ba mama bongo makambo changer. Soko peina lilobana nzambe na kosepela pe mingi po moto akokamba mboka na biso efoye ba makambo nyonso azala moto aza équipé na ba domaine nyonso clairement et précisément. Yo lobi mobali ya lobi moto a lobi serviteur a lobi ngai na lobi na yo nzambe tango mokili ebeba azwaki mwasi bongo aleki na nzela na mwasi azwi mwana na ye oyo akoya kobikisa mokili bongo ezali ya kobeba nzela mosusu ezali te mpo na nzambe ezali kozwa mama amema mwana mama oyo abimisaki mwana na nzambe oyo aye kobikisa biso tozongisa mama na esika na ye esika wana nyonso yo lobi mama azali te po wana nyonso yo lobi mama azali azwa baposo mama ayebaka te tosali na bastatistike okei na boloko okokuta soki miyibi bazali 10 mbasi mibale kaka bayibi me nyonso mibali soki tokei na koboma eza kaka basi nde kozali systeme mobimba eza ya kopanzana ya kobola yango tozwa bamama mibali boyoka ngai boyoka soni te tozwa bamama bakolute contre la corruption systeme na biso ya corruption na bamama bakovandela yango tolongwa systeme ya koboma systeme nayo nyonso tomoni bapaya bato ya barwandais baugandais bakoti na mboka bamama baza na mayele koleka biso tokotia bango na baposte nyonso ya commande bakoyiba te ekozala mpe difficile pour la communauté internationale ekozala mpe difficile pour la baentreprise multinationale mpona koya kobanda a zéro kobanda kocorrompre bamama libali baza corrompu soki ozwi ata moto moko oteye na pouvoir le reste ekozalaka mibali regarde bango nakopesa eloko moko oyo olobi nalobi boye bato nyonso oyo otangi wana ezala babo ezala nini groupe nini ya bamama oyo baza wana baza kodirige mboka te tosomaniere okoki kozwa exemple ya moto moko te toisole yango mpo tokosela bamama makambo mama abolisaki yo
amakomisaki yo moko ozolobela ngai ye mokabosi yo alakisi yo ndenge na kotambola apesi monoko na koloba mama abungaka te tozala na respect mingi soki toza koloba na bamama yango omoni na concept na biso eza boye bamama baza 50% ya population soki tozwi kaka bamama tosi bato na politiki boyoka toza koloba baélection mayele ezali moke soki tozwi bamama baza déjà 50% ya population na biso nani akoganye biso soki toyokani na bamama biso nyonso tozala esika moko déjà 50% eza moitié ya population eza bavoi oyo eza kocomprenir yango te nakanisi na diaspora mobima bayoki yango bandimi yango que 50% déjà ezali biso soki bolingi tokende na démocratie tokolakisa mpe démocratie soki mpo bolingi tokende na baconcept tozolakisa ko bastratégie position ya bamama ezali nde stratégie tokoganye baélection baza 50% na population tokoganye baélection parce que bango bakoya kochange systeme wana mibali batiaka depuis kala ya koyiba ya koboma epuis impunité ezali nazolobaka na mboka na biso mpe ezali eza sopa mais na mboka na biso eza ete eza mpenza pasi mingi donc totia bamama toyoka soni te. Oui, mais papa wana ezali kanisi oyo ezali kose penche côté ya Kadhafi oyo azalaki kose faire garder na bamama to yo mpe ndenge oza wana lelo admettons que makambo échangé et que parti na yo gagné ba élection soit parti na yo mati makasi tokoti kolika que parti na yo yo moko ko se présenter te okozwa quand même une maman au placé ye wana koyoka nalobi moto oyo aza na concept wana ndeko ezali ba concept oyoka pourquoi mokolo concept akozala pour autant d'abord na parti wana toza kolutter contre le culte de la personnalité ezalaka te yango oyokaka na ngai balobaka kombo na ngai te mototia bamama eza déjà structuré toza na secrétaire général na biso azali mama aza koexistre aza na Bruxelles madame Media Basembe tokei na baministre délégué bazali na Sud bazali na Lubumbashi bazali na France na Belgique na États-Unis na Grande-Bretagne na bamboka nyonso bazali parti ezali déjà structuré eza prêt na Kinshasa ezali ndenge tozotola na yo bamembre yango na kopesa bango longola mingi na etumba baza kobunda sagement kosolola na téléphone malembe parti eza structuré toza na baprésident fédéraux toza na badistrict nyonso ezali wana eza structuré eza parti eza déjà na maturité makasi eyoka différence mpona nini nakoki kozala candidat epuis ngai nde kokopase ezali oza fondateur ya makanisi e yango ozali pour autant naza bato na kozala kosala bokondi te ezali kolakisa mokili ke toza mayele toza na kosala bokondi te baconcept oyo tozali na yango ndeko mosala ngai nasalaka deja eza mosala te ekokuta ngai na makambo ya politike te ndeoyi kosala po pasi eleki mingi tomoni bato na politike na biso bazali ndimi te bazali kokoka kabila te yango tolingi tolakisa bango kono eza kaka bino te bobanda nye tolakisa bino ndenge bakotambola na baconcept wana yo mpe eloko kopesa mpe yo esengo tokoya na baconcept économie politique na social na biso oyo esalema te mpona kochange mokili esepelisa banda na mboka tozala parmi le 5 pays nalobi parmi le 5 pays le plus riche et le plus exprimé dans le monde pour concept wana na économie na biso tokende ata moko soko opesi ngai simbu ntango omona ke kosenga moto aza koconcevoir azala économie na biso tokozonga kaka na barrage 3 ya linga topesa courant na afrique mobimba na parti europe totika makambo na bamine totika makambo wana mpo eza koboma bandeko na biso topesa nano te kuna to accès économie na biso na barrage nga mbongo tokozwa na afrique wana na bacourant eza bacontrat ya kitoko ya polele eza ya koyiba te ndenge toza komona multinational aza kosala wana mbongo ezali te mbongo ya ebele koleka oyo tozwaka wana taso tolobi fo toya koinnove mboka na biso ifo biso moko tozala na force ya kocreye makambo bakomema concept mosusu esalema na mokili te ezali tokozala kozala babalabala mabulu ekozala esu na babalabala te abu otia mabulu bamituka na biso tokobatela yango économie na biso ekopermettre bato baatteindre baplace ya facilité ata mbula ebeti tokozwa na place na bagoudron na baplace na mabele wana tobandi kotia barusu métallique tobandi kotia barusu ya métal donc totia bameto na te
bametro ezali makasi okozwa libulu te. Napesa exemple lokwa evanzela na train mpona osauve yango ezwaka bambula na bambula. Donc quelque part togaranti tokozala mboka ya liboso ete ya basi na pouvoir mboka ya majorité nazoloba mwasi moko te. Opesi nga na exemple ya mwasi moko me ngai nalobi na majorité bango bazala na baposte clé baposte lokola bafinance lokola bajustice badépartement ya affaires extérieures intérieur tozwi baposte wana ya bamine économie tozwi bango totie bango na social na kokola basola social bango nde bazwa yango. Soki tokei na économie nalobi eloko moko tokoinvente yango po esalema na mokili te. Awa na poto baza kosepela koyoka yango nasololi na bato misusu bapaya basepeli bango ezali te ekofacilite makambo ebele. Tozala mboka ya liboso ya kosala tobanda kozala le premier en toute chose. Donc babalabala na biso kozala etu na mabulu te tozwi baplaque wana métallique totie na te totie yango turovesiri yango na bakusi ya kitoko lokwa tomonaka bapoma nini mituka elekaka mabulu ekosalema lisusu te mituka na biso tokobatela. Eza concept nouveau oyo esalemi nano te mpona économie na biso ekomema eza innovation ekomema makambo na sika. Wana ezali mpona économie. Otuni esusu mpona politike na biso tokopati na mboka oyo badémocratie ezali tomona te mboka yango na baétats-unis le démocratie bani na Grèce epuis ekei lokola ekei tomona te baparti wana tokoreduire le nombre de parti par rapport na bastatut. Ndeko oza koyebisa ngai baparti politique na kati na constitution na biso balobi égalité ya basi na mibali. Kangelanga parti moko oyo lobi obengi yango parti politique oyo eza korespecte constitution na moko te bango tu bazali ka ndenge moko. Lelo bakokende na élection na préméditation wana c'est-à-dire déjà vous préméditer pour commettre abus contre la constitution. Égalité égalité parti yango nini ezali wana bango tu bazali na basusu ya personnalité okreka bakiti na bango okokusaka bilongi na bango c'est ce qui fait la différence. Donc quelque part bandeko bayoka tolakisa bango nzela na mayele wana ezali na politique okoreduire le nombre de partis politiques par rapport à bakouroa minene ya politique. Donc tokozala au plus donc 8 courants donc grand courant toyebi ezala 8 tokozala tozwi parti ndenge toyokani wana bango tu bazali kote na démocratie biso nde tozali bato ya DUI pas mon majorité na baposte ya commande. Mais soki tokei na politique tosali yango bongo toreduire le nombre ya mingi tokei na social ndeko na ngai pardon mingi nasola mpona kombo na bateke tika ngai nasolola mpona kombo na bakuluna bana na biso topesa bango chance ya kokende classe te bana mbula tokoma kobenga bango bakuluna. Mais social ezali ndenge tobengaka yango te. Social ezali ekokoma na kombo ya ministère ya pouvoir parce que tolobaka na démocratie le pouvoir octobre mais tomoni pok bazaka na pouvoir te. Donc topesi ministère na bango ezali ministère de pouvoir ou ministère d'exemption wana tokotraite badossier ya peuple na biso tokolongola baklasse sociale ezali misato ya bariche ya classe moyenne na bapauvre tozali kolongola classe ya bapauvre na Congo o classe ya bapauvre ekozala suki te kotikala classe ya bariche na classe moyenne tokosala ndenge nini tokopesa na pauvre nyonso un numéro national de bénéfice social numéro wana ekopesa ye ndongo oyo ekopermettre ye asomba ndako aza na baposibilité akufa pauvreté tokopesa basomo nyonso boyoka ngai $800 par mois congolais nyonso akozwaka $800 par mois okotuna ngai mituna okozwa tala babelgique belgique ezali mboka eza na mbongo koloka biso te me bapesaka barefugie politique bazalaka na $1000 €1000 biso toza capable ya kopesa $800 par mois na mwana nyonso ya mboka ayoka babanda kosepela chaque fin du mois kozala na mbongo na ye miyindi ekozala lisusu te tokozala bakuluna te tokozala batege te oyo ezali mpona kisa na mboka na biso bana ya classe bakozala na bourse nationale d'études d'auxiliaire secondaire donc bourse système ya bourse ya baétude ebandi toboyi baparama nyokwama toboyi makambo wana soki tokei bapapa na biso bakomisi 85 ans tobengi yango âge d'or bango enseignement na bango ezali gratuit tokopesa bao baza na 75 ans bazala na batransport gratuit à partir ya ntongo ntina ba 15 ans tozali na programme moko kitoko soki oyoki
ba musicien baza poussé ba sportif moto lokola bandai oya beti bale akoki okufa pauvreté baza bato tokohonore bango tokopesa bango bakasi wana mpo tolakisa ke mboka na biso ekoki kosala makambo na kitoko wana ezali baconcept ezali ikuso bino bajournaliste tokopesa bino ozala na ya unité nationale à lokola badepute parce que babomaka bino partout oza na droit moko te tokopesa bino statut moko spécial ozalaka na humilité lokola badepute basénateur oyo baza kosala eloko moko te kopie mboka na biso e baza na humilité bino nde toza na droit bajournaliste ya kozwa yango parti wana ezali mpona mboka ezali te culte ya personnalité kozala lisusu na mboka na biso te komonga foto ya président mpona balabala te makambo wana ezali bosoto ezali soni mingi. Voilà. Je pense aux 8 mois temps belé. Maintenant, il n'y a que 2 minutes qui nous restent au présenter programme Nayo. Mais Nalingi, peut-être que prochainement, Tokoya Kokota, Namuzindo sur les mamans, ceux qui bino na cadre à partir na bino, vous vous basez à la formation à ba maman pour que va prendre conscience na bango, bazonga ka simate kozela le résultat comme un gâteau sur un plateau d'argent, ou bien ekozala ndenge nini yami bale na lingaki na tuna bon ba congolais baza batu mususu balobaka neti na kisasa ke kolia na mwasi eza kolia na ndoki comment okosala yango ma le temps oyo ozui eza moi ebele na lingi na tuna actuellement ça c'est le projet oyo uti ko présenter. Mais actuellement, vous avez la lecture par rapport à la situation actuelle en Mboka. Pour les uns, Balobi, il faut qu'il y ait une élection. Pour la majorité, ce n'est plus à cacher. Pour les jeunes, bango, on a comme kolata ba béré, bazola ki bango, ba tunenge nini bazama kasi. Élections avec Kabila à tout prix. Mokolongo ba kosala kayango. Ba mususu Balobi. Cette élection est atteintes le 31, c'est fini, on ne reconnaît plus Kabila. Professeur Jean Belé, à Boston, il a proposé élection, il y a un administrateur, déjà le 26 de ce mois, pour que il a conduire Mboka na Maponomi. De l'autre côté, Bandeko Bozana Bango Libanda, pour les uns, pays est occupé, Boli Kete Makamwa Maponomi. Pour les autres, il faut voir ça là tout pour que le 31 Kabila Kende. Yozo ça la lecture nini, quelle est la position ya parti Nabino par rapport à la question d'actualité wan? Oyoki yomoko na sepeli mingi, oyoki maturité à partir ya DEI, parti kotia ba mama au majorité au pouvoir. Nakanisi makambo ya mboka oyo basala ki babana ko pesa Kabila possibilité wana na lobito opposition na biso ezali limité. Nazali kosenga bango ki bazali na posa mboka ebonga bavanda nye atika parce que babandi kosala na Kabila na Sun City bapesi époque akende Kabila ne peut plus engager le pays makambo na bananga wana bino kodiscutaka yango nous on ne discute pas donc otaka kuna te etali mboka te donc kote etali bapolitique na bino kuna pardon bino te baopposant etali bango mais moto ya kodéputé sur yango te aza pemeni kozwi baconcept ya tika azali professeur azali valeur ya mboka après si mayel ekokute mbongo moko te ekokute biso eloko te tolanda yango tobanda yango tozwa baélection moko propre soki bato ya opposition bango nyonso bayoki nalingi na opposition nalakisa bango eloko moko Kabila azalaka na balabala te bomoni bandeko na biso mingi Kabila soko olingi osolola na ye yebisa peuple bokende bino liboso bokende na bainstitution oyo ezali symbole ya mboka eza te kotambwisaka bango na babalabala kopesisa bango maboko na bandako na banzungu Kabila aza na nzungu te Kabila mpo solola na ye aza na adresse na ye boseexprime bokende na institution bokei na bapalais de la nation bokei na palais du peuple bokei na ndako na ye esika afandaka ata c'est là on revient na la voix du Congo na esika ya la voix du Congo esika télévision nationale ezali ça ce sont des endroits précis oyo bino bokoki kokende yango toza kozala na confiance na bango te babimisaka kaka peuple na balabala Kabila azalaka na bainstitution bokende pour epai na ye nde akoyoka bino me kobetisa maboko
kobeta banzungu akoyoka bino te botika bainitiative na bino ezali na ntina moko te ezali na ntina moko te bovanda nye boyoka makambo na tika soki tokosalisa boka tokende na bango na bainstitution wana ezali symbole tokende eza bango rendez-vous olobi na 8 heures biso paso tokutana na institution na palais de la nation obie tokutana ndako na kabila jokozala tuna ndako wana te makanisi ezali ebele ya kitoko wana ezali mpona bato na politike bayoka élection tokende biso baso na nzela ya professeur non bele mongu asali concept ya kitoko ekokute mboka mbongo na moko te tolongwa na lokuta ya nyanga na bato oyo baétranger oyo bazali kosala na kati ya centre national ya traitement ya makambo na baélection na bureau national ya baopération kuna nde ezali salite mingi tu baélection eza na ntina moko te tokende na ce qui est propre bato nyonso ya opposition bolongola balongage bino na kabila bolongola langage na bino na nanga bakabila bango tu bazali saki moko toza nsina ntina na bango te na suka na sanza na décembre bokende ezalaki tozela décembre soki bokosala batio kotelema na parlement kotelema na esika na bapalais de la nation kotelema esika ya ndako na kabila ezali kokende na la voie d'uzali na longo du congo esika wana nde esika tokolakisa bataki na biso totika koyebisa propre climat babile moko baningi ezali na ntina moko te concept wana ekobota eloko te boyoka bofanda nye botika bato mosusu baluka bakonduire boka na biso nasali kopesa esengo mingi na yo na kopambola kopesa biso ngonga oyo yo pesi tosolola bamembre ya parti ya DUI bino baso longonia mpe lukumu bandeko na biso baso parti dans le monde esu bino bato na média eloko boza kosala ezali kosepelisa bino tu boza kodundaka na mboka makambo porte ndonga ezali moke mingi nde tokokaki kosolola na mozindo botika bamama bokosela bango makambo bamama batongaka mboka te bopesa bango jamais quel est ce pays dans le monde voilà totiaka bamama ensemble bongo bakoka te ezali lokuta ya mibali po bango moko badetournomaka bambongo bafort koboma resultat ya mibali yango la tokontinue susu te po tomona tolokeza sa fort mpona babille sa terre. Merci. Merci beaucoup papa na banzi tokozwa yo prochainement pona kokota na muzindo na likanisi na yo likanisi ya professeur Jean Bele Oyo a proposé élection à un administrateur d'ici le 26 novembre, c'est dans quelques jours. Pambate yako kako conduire mboka na maponomi ezalaki bongo président ya parti oyo babengi démocratie universelle et inclusive abengi biso à partir ya Washington na lingina tuna est-ce que parti déjà est implanté na Kisasa to ezana nuka na diaspora dans un mot s'il vous plaît. Parti et botami na diaspora mais allez déjà implanté la émission clairement vous allez na pas disciple mieux que allez wana structure ezali bazali baza koyoka ngai bakosepela soko kei na ngani bazali na Lubumbashi na kote wana nyoko bazali na Mbandaka bazali okei na Beni bandeko bazali okei na bazali na province nyoko ya biso okokuta bana na mboka baza confiance iko ba mama pour changer système mobimba donc bazali déjà implanté bakina biso yebani na ndenge toza kokende ezala très propre pour faire exemple monene tozakisaki baye politique ya kala il est temps pour eux basika bandeko baza koya na makanisi ya sika oyo bayaka mbongo moko na mboka te oyo bakosela bozomba wana te ya kabila na bato na ye botika bato mosusu boyoka tolanda nzela na baélection bino baso boyoka ngai lovesiki totelema tokende koluka administrateur oyo akoki kokamba mboka na biso tobosana makolo na ndanga soki bino bosali yango ekopoze makambo na bananga soki bobalika na makambo na bino ya bazili moko alors bolingaka poto na biso te yokomaka soki bokotelema bokende na bafandala kisi bino esinga na kokende révolution nyonso ezaka na baobjectif na yango. Merci. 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 Merci papa, merci beaucoup. Ezali mbala liboso to zoyo na émission Tokomi Wapi.
oyo tosalela bacongolais nyonso motu soki oza na likanisi pesa il ne faut pas kozala praticien ya baarme de faible juge de touche oyo azali kaka kocritiquer bamosusu sans aucune proposition na banzimba la nsima tokozwa yo tozongela lisusu avec beaucoup plus de détails na baquestion mosusu oyo etikali mpe na baréaction ya bandeko na biso mosusu. Merci botikala branché ezalaki en direct ya Washington na États-Unis d'Amérique. Merci, au revoir.